Junon, la force tranquille. Papa sans souci, Matondo. Mais là, il y a un peu de bouillé. Si ma bien. Et ça, on bien. D'accord. Ça bien. Et n'a pas ça la somme facture. Qu'est-ce qu'il y a quoi on a maïté? Ma vie de foutu. Sous. Yango. Corona mai. Ah oui. Mais sans les maïs, qu'est-ce qu'il y a? Non, on va y aller. Mais non. Mais courant, tu sali 2 mois. Mais quoi a bouillé? Oh, le câble, la mission, le câble, le câble, le catani. Est-ce que ma bonne sélecteur a c'est pas possible. Le transport va changer de transport. Bon, le transport, on a bâti ce qui. Bonjour papa. Bonjour maman. Bonjour. Ça va là? Oui, ça va. Bon, écoute, maman, nous la leli n'a pas été. Comment moi ça quand maki? Oh. Maman, comment maki? La télévision est ça la qui est ana. On m'a écouté couille vraiment. Non, il faut que nous visa même. Non, il faut que nous visa. Non, il faut visa. T'as qu'à quoi nous malam. Ah quand même. Attention, ne boka kaye. Bon, parce que kiss na yé. Pas kiss. Tu sais pas comment wana. Tu kiss to moi ya bisongo te. Faut te. Mais monsieur est soubi nene. Mais c'est fait que mai, c'est quoi tiki au paie mamuki. Ngai omoni ba rapport ba yako ebisongo wana. Oh, visa musane ko bimba bimba. Yangona. Malamu yimo lobi yango. So maman kuna malade. Au moins il y a la victoire lobby. T. Ma fille, il faut faire attention à la vie. Vie est à moko, ils ont la brillante. Au commun déjà moi c'est au colis. Il faut y venir là. Ngana natika kio kuna pamba te ulina wewe kuvanda na biswa. Mais natika kio po osubu ya koko na yo mbali na wewe mwasi. Obi koko na yo mbali so akeko melaka ba lotoko na yo kuna. Aya makelele. Mama ko kama sa ukane te mona sina pekisi Mungu alingana ite wali aka Mungu. Kwa yo lamba kate yo moko lamba ka tira ka ibiloko. Bon dit moi je m'en vais. Hein? Moi je veux que nous autres comme maman dit qu'on a aux autres qui dit ka bon. Ça les autres solution le problème. Problème c'est comment la solution. Qu'est-ce que tu kina na mambo na kindi pa maman. Chako. Mama Mungu kwa utara ko kuna funga na kukala ngaiti. Ozo ko wate pozo fana nda kute. C'est bizarre. Ozo ko wate pozo fana nda kute. Na ne bien. Hein? Olingi soki na moni la victoire na ba copain na yo. Na tele ma voiture. Na bana roganga ba batonda victoire mobimba ba mona papa wana zoto ndamona. C'est normal. C'est ça que hier que nous dit que la maman. Anga mona kinika kata ya yumu. Que le mot ça ne dérange pas. Papa bon gaika mbona singa kiona. Yani isso. Papa moi on a zaki. Na bangi na yo. Ce que vous avez un problème ya kusenga mbongo. Olobi na mama. Yeye na tourna ya sengi pa ngai. Hein? Il faut ko rappeler nga makambo mingi na mutu. Hein? Makambo mingi na mutu. Tala mwana ndo na bino na quelle école ba feta kimi nerval. Lui c'est pas ba faire ça avance comme mon enti. Bon, na kena ba examen nerval musu courant que na ça ne. Voilà, tu viens? Allez. Madame. Vous m'avez pas grand. N'oublie pas d'aller chez maman. Ça va. Voilà. Bonjour, papa. Ça va. Plus 40 est égal à combien? 71 plus 40 c'est égal à combien?
devo andare a coccare, non sa, non ti canano un cavolo. Tu es prêt? Tu es prêt? Je peux pas, je te dis. Tu prêt pas, tu te dis? Vous allez au temps là? Dis. Tu vous mettez au chaud, mettez. Dans la mélange. Tu vous mettez pour ça que tu as l'ambo et pas pressing ma meuf, hein? Job boss, ce que tu dis, voilà, longue. Tu peux s'en aller de choses pour mettre Natal à mon tour, hein? Ça fait vraiment en quelle classe? Tu sais, ok. Où sont maman? Maman est sortie. Elle est sortie? Bon, va où s'appelle son maman à Divo? Dis Divo. Dis-moi qui papa. Va où s'appelle son maman Divo? Dis son papa s'appelle. La petite. Maman, moi je suis à bouteille. On a dit je l'ai été, hein? Bébé! Papa. Tu vas bien? Où sont? Ngai. Okomo kende. Nakumukene tena kumi ozonga. Poyo sala. Oyibi malamu ke naza kubima na kende musala. Yo, tu as 19? Tu as 19? Oui. Bon. Pour moi, son enfant a 19 et son papa. Kasi tant le tel qui est déjeuner, na bien qui peut y remettre na tena servir yo. Ah. Ikamna sana ngo hein. O ngana yo tukuyuyukana. Mais soki na kotina mupanzo wana tukuyukana te. Zakula ngai? Nini yango isusu yo za bola mukaka tongo mikolo so bota makambo. Kwa mtu mmoja alota kabando to swala ngina tongo pa bota kali kambo mishia sika. Lelo bila loti. Tuyukana. Ngana butete. Mal mituna bimisu. Te yibisanga soki ngana na yo tubutate. Tobota. Ubuta hein? Tubutate. Mais ça là, uza kutosa ngai te. Oui, uza kubanga ngate. Na nini lisusu? Nalikambo. Nikamni. Mais pour moi, bano yo soki obutaki bangu na zambe, soki na mushedwe, soki na isoye, soki na mulengi. Bana wana bazaka yukate bangu mba. Mwana najua wana oyo shushu ya mba. Nani oya ya mba nani? Oscar. Sokona kanji Oscar ya wa. Na oya ya ndikule ya mwashi. Ngana sasa sasa bante. Ozo sana nga. Na bebe sambalo ngai. Ya minderva. Na futaka. Oya zeni mwana te. Na kuiko futre yamba ngute mwano ya minderva. Tito. Ngai. Oyibi ko kamusinga. O kamusinga kuma Tito na ndima kite. Tito ngai na yo tangu toyebana ki Tito ebisala kambo libala eloko eliboso na isaki yo Tito na bota na zana bana ngai. Tito papa bana na boya kingate eza liwande kabonga na papa bana wana Tito. Eza te yo lelo oboya ki bango de na ndaku na yo banza susu ate. Oscar akoma fanda soki na zone. Fulola akoma soki wapi nyoso ne saka ngapasi. Tito ondimaki ebisanga sara na ndimi yo na ndimi bana yo lelo bana nga bakomi mabe Tito yoka ngai ya solo wana ngai na buite na quartier na zabuleka chaque jour soka na wuti musala baza kusala nga signal mwana ya wuti kusala nga tout de suite goka songo bazangi na mwachine ka futi yo tanche bayibisi ngai balibi me bana wana est-ce que yo mutu butaka bango to yo ozali kaka mannequin. Est-ce que on est allé comme na bango? Ngana otango toyoka na likambo bana wana bango bazalaka. Tito ndimaka ngai po ndimaki bana wana. Allez, les habits et tous les documents. Soko na moni mwana oyo nani. Yankumbe ina na sala muke kajika yindantu. Tala suna kangi mwana no Oscar yawa. Tito kamusinga. Kamu tunakuta ite kanu. Papa bana na boya kinga te tipeza liwa. Okanisi singa yesu mobali na ngai sans souci. Maman, comment on va parler? Tana, na lumi mabi. Acha ko ilani. Nasa udifendre, yo buzali mwana. Kwa nini bana susu babuta bango kele kibari bana ya kuderange ngai? Oriambo ngwana yo ya. Tito ndimaki Tito. Ondimenga na bana nga Tito. Lelo bakomi mabe. Tito bengani bana na tapu na bayaka lisusu ate. Yuka. But yenzela baye biso eza likamuna bango. Est-ce que yoko kabolanga na bana wana? Na ngi susu longia bana wana ate.
ngai moto na buta bango te en point entrant soko na moni ou bien na kamati maset je bampe je to kata soki na moni tala na monoko ya mbuka baloba ngwashi na konta njembo ndo mbashi noko ya zanga mbongo na matanga za nécessaire c'est pour la caille mais soko allez devenez ma oh cha kuna na chambre allez cha nakanga kaka yo yiri ngandi na buka kanda biloko zaki belela na buka kanyongo na kanda soko na buki osukari ya suswa allez soti aya ata polo le soko na muni na zaki tatara bango te yibisa bango ngwana yo kasi na kudile kwa yo za kudile tambalo na tangi mutima ça va nzambe na ngai soki nayebaki vraiment likambo boye nzambe na ngai me na mitika kite ya solo comprendre bana mitika Vaya tala, soko ya bango, ujo na titi yo, basa. Ikuma. Ngana. Julien. Siko arata bulo ha. Arata bulo to luka makambu. Yo esprit balaro kangaki jour lukangi balaro na yo tena ba poche na ona maki na yo ngati bona kanga ka banda kucheka mais petit salo kitenga ko monna sikoyo ma Thomas mango simbate na zo na sala ba 300 tonnes boto 300 tonnes na soma pantalon ndeni nako batema sangai salo kinga bana mikondo kano yakende mobo ba 300 tonnes na soma pondu na pesa mena palo bele soma mbati de matro Taka bozwe simbate amasala ngai. Boyo ningo peso combien? Ya ngai. Namukena zo amusala ngai. So na ozo bakati ba 500. Calme. Pesa bien. Ese nga ko peso 400. Namutu moko te. La basale. Oscar. Ano ki? Vena. Oh, masende yo vena. Bien, la mbero. Ba t'interrompt à poser biso. Danser. Muku interrompt ensemble. Danser masala. Biso wa chikite. Le tolu kandembo to vende ba poto banini. Poto vende ba poto banini po ba luambo ba jim blonde ba kende ba poto na musala oyo. Basta c'est là il faut le regarder belle amasa. Masa na osedo mo. Banato la kole. Masa bana ikole. Le nini okende? O cedete, Boniko. Bon. Lobi. Pas mal masanga ta bulo moto. Nde manaka ngo ka toela manaka ezala. Donc ande manaka ezala manaka ndezala. Oza pe célibataire là nango sala ngoni. Mais sko vela ngai tala la lukambo ngona ke poto te ya. Poto ngo lukana sira. Masa lobi to kwa lobi masa. Ba lobi yo. Bana kala tisi ko videte. Boni boye bonga na yem tala salon to ngaji. Bana to ngana te boni boye ko kala na yo. Donc dans remise les prix. Petit neni. Bien. Yango na vide. Tiens yo, tiens. Bien ya kawa vide. Boni boye o vide. E vide. Vide na nte. Le te vide. Na lawa. Yo kwanda. Boni ko. Ye vide. Rosenga mala. Na pesa la de loni. Me di chama na sta. Me no tola. Elo mo sa da ta. Boni ko la na mo wa ba nengwana. Bien videte vie, balo te vide o za musala. Mais brosenga bien tala we brosenga. Yango ezala ngengi brosenga et si li bien kende. To sali a fama bien kende na. Boni boye ko. Et to venga na boy te. OK. Na pesa ndela. Bon bien. Boyo kanika keza na ngori. Yo ka to pay parcel. Bien boyo kanika ka de kende na ka eza na ngori. Ka eza bulu. E bona ka se. Na kei. Bon wadie eza na ngori. Oscar.
comprendre le te kaka sikoyo ye aye oleka epa na nga aye otie esika na mais petit oza na mosala te petit te mosala okuti client wa okuti client awa tilisaki te eza nanga problème laro tokabula yango laro kosala tokabula yango tumbali tala tika bilo apampama ndenge wana lobi ozwaki lar na ngai lelo lisusu ozwa lar na ngai ngai akomi mwana tata mwasi na bino mpo molela nga ndenge wana me nalobaki nao nini droit ya terrain ngam na memeki na terrain awa ngam na membi na terrain vie ngam na membi awa méchant te me nda laro eza lar na ngai boyokana kaka problème eza te boza mosala moko ozosona sona pamba tala vie nga soki atele ngai na ye awa soki ameki akotia fuema akosentir yango sikoyo bagrametre nyonso baza koto bapire ngai so otangi badodoli batrigose bango bapire ngai to soki apatipati akosentir yango aoyoka yango lar na yo tokokabola yango biso na eza te petit mutelengani tititi nazwi na kotio na tere ozobia ebolanga boni boyeko yo mokolo mokolo nabotaki yo tala vie omoni peti boni boyeko peti vie tala droit ya terrain ngam na memaki yawa yo ozosala mosala na yo tika ya sali mosala na ye pointre vie tala yo ozalaki client liboso ngai nabai client liboso mais bongo na ngam nasali ye ngam nasali mosala zwa vie akodie zwa kaka vie azokaomoi osatira boni boyeko bon mais ntango mona akokangaka mbongo pampama nga konina na bino na oleli te olela vrai na oleli te osentir yo otianga 50 chef petit bien komoni Oscar abula nde kutu banda kala zalaka nao tala kotiela lwa na poche boni kwego petit talana ozala wa kaza grashege wa banda bashege eza ngai ozomona narwana obapetikila discussion na otuna ye makambo osa discussion akozwala rwana vie okobonga te na vie yo ozala kaka boye yo bonga loba nani ozala wa bien nalala na zone nazona deblie vie na ngai na marque na ngai ozala na zone natangaka na uti chik na ye nasali bulo na ngai nazopeye chik na marque na ngai yo sikolingo olonga ozopeye chik bachika yango bandaka losilisa otelengana neti tala oyo adanse nango yango elo nini nango yolela tokangi osambusa mabe akeba na yo ozoyoka olala na zone nalala na zone bona mono banda kosimba lisu basirage na nga mpe yaka mpe ya yo komono nai Oscar papa na zawa biazanga poro boni boyengo vie so likambo ezali yebisa ngai ozo comprendre so likambo ezali yebisa ngai olio ovie na vandaka biloko ndenge wana ezotyanga nde ozo comprendre vie nanga esakufa kala yango esali ke lelo nakomola na zone na baloko de bled bi na ngai na marque na ngai mais nalinga bapose nga baquestion ndenge wana te esukise ngai petit elongi no ça me dit quelque chose viena da ya kala nga na yebi il y a de cela 3 ans papa na yo vie masolo vie tichanga na olara na ogrimase ochanga lara ko na resa mo na yebi vie o da terre to te borbena ni mupazi bokoze vie o da terre toi tu es méchant toi vie makambi ezobisa ngai papa na nga azali papa na yo komo na ye tant mais oui papa na nga nayebi mais papa na yo azali tikoloba bila papa mane papa na nga esakufa bandakala vie boni boyeko ngai camarade papa na yo papa aki papa na yo azali aza na mbongo mingi bepera zalala nemta souffrir ngana ya nenga dukaka papa na aza wapi bon ya tesi on peut s'intéresser na ye
hein? Na mbongo wana futa ticket ozwi transport awa ntango omata na masina okiti na yo wana na droite 5e parcelle papa nazala wana vieux pesanga adresse ya papa na ngai soki oyebi te papa na ngai azali vieux pesanga adresse ya papa mais nayebi vieux pesanga adresse ya papa na ngai makelela nini yo vieux pesanga adresse non pesanga adresse ya papa nabi zwa transport awa zwa transport awa kende papa wana azali na adresse wana lakisi yo vas-y ton père azali ovia gade asiko likambo ala tika olikosa olela likambo ala longo na boni boyeko nasali wani osalinga nini na kosinye opeti okoki kofunda partout partout okoki kofunda na kosala mabe gade wade mamobo pire leki kala bien nanga pire betere ta betere na mokili bien moselu longo kuna ochange te na ko changer yo bana chik bana kala wadie musupra moko boye yaka lisusu tila nga bamruma pamba peno azala pera chaya kala wana na biso na onzela moko kilo atore sori ya bijou e mwanyo ese ne boka ke ngwa ate esu kangu so mar campagne mina hivi susu balabala usute nani kuna kotate Maman Lisa. Bonjour, ah, bien papa. Oh. T'as la santé. Oui. La santé, attends mon corps. On doit dire. La santé, tout ça moi bien. Bien au temps, nous bateau, hein? Mais ouais. Bon, il y a un hôtel à Bino. You can go ye awa kaka dite ya bateau bateau. Enfin, ça dit que c'est tout sur l'Olandais, ils ont constat. Ça dit constat, tout ça c'est comme ma famille. Tout dans la nakande. Makambele kini tonto a dit. Ah, ka biso les za makambu te bino za makambu, on tala basuboni. Boni kuna nda. Ah, tout ça biso ka muke hein. Ah, malgré que malaria mon hôtel pour ça là, mais maintenant ça va. Boni ndeko na Mathieu. Atate. Ah, bimaki mwa muke. Abimi no zetu mukaya. Ele na yango. Mais amoni voiture te? Abimi la voiture apembe. Ye vendrait pas ça voiture c'est pour comme la commune. Ya o munda yo ya kushwana. Ah, na mbote na teka mingi. Na someli ngam kolo. Sasa bakusa. Oh. Oi como a pesa ngatika. Bona. La bourgeoise. Comment on fait la bourgeoise. Ah bon? Une belle vie alors. Eh, c'est très bien. Ah, à part ça. Bien quand on va dire quand on est maman paye votre crise n'a attention mais maintenant ça va. Ça va. Ah oui, on peut pas caper. C'est vrai. Ils ont âge. Oh, bonne visa. Visa ça bien, ça t'en a. Ah, tout temps. Mais à partir de 5e, 6e. 6e. Donc. T'en as tenu de lemba. De lemba. Donc, l'année prochaine, Tozo parle à Foufoua. Bien sûr, un gars pour goûter. Un gars au 1000 qui m'a montré. C'est la bourgeoisie en Ouyango. En tout cas. Non, on dirait voiture à moi, Mathieu, et on a été. Ah, aïe. Je crois. Ah bon? Ah. Attends, mais comme là, ils ont des doses. Ah, là, il va y avoir des sous quand des mois. Attends, mais pas mal. On a marqué là, tout, mais attends, on met là. Tout ça, bon. Oui, t'as gagné 5. Comment t'as fait qu'il y ait? Ah, si on parle du loup, on voit sa queue. On voit sa peau. Comment ça va? Mon frère. Ah, comment on promène, c'est Bongi. Tu vas sous Bongi. Comment ça va? Mais oui. Bon. Ah, c'est moi ici. Chose ça va. Non. La pause? C'est bien. Comment on va faire? Un cala. Ah bon? Un cala, mon frère. Bon, là.
Na beli on tata moninga te vraiment. Oh les. Mais on doit faire sikoyo. Yo li ungali. Nangali titende mama na lobinde o. Yo li ungali sabi. Allez, ça la clair. Mais non, ça moni yo soko omelio langue. Soko na buto langue na moi na tongo pour la mon cas on a pas de problème. Tu sais non, j'ai pas de problème. C'est vrai qu'elle a belaki. Dans ça qui 8 jours de malaria. 8 jours. Ouais, ma cure c'est que l'on dit hein. Mais non, ça va. Ça va. À part ça. Ça va. Nazaki na la course na lundi dossier mon école pour na moi na ya sœur. Bon pour ça la keneki bandakati. Ah, ça qui était déjà. Alors bandaka bon. Pour la école na ke bon bazope na pour na miloval. Bon na ke ina futa mbongo ndenga na bien au bakisa. Maman, na kuza tamai. Kuna senga kito mai akomela. Tena tamola se ya moi. Ba ya mode. Dis comment c'est pas fait. Ah chérie, bientôt. Ah, Bientôt. Bientôt, moi je vais vous avoir. Si vous allez dans la hamburger, banda, non, mais bon. Comment vous voulez un hamburger? Bientôt. Mais bientôt, mais. Bientôt. Midi 30. Mon frère, ça va. Mais est-il que. Nous avons une nouvelle Moko na Yelio? Non. Nouvelle. Nouvelle. Si. Bon, moni. Mathieu. Mangu yangu. Ah. Eza penda mali mingi te. Ditalo na conference na. Oh, ni salo soza. Sawa. Kauza moi chassé. Attends, 5 kilos pamba. Ah oh, attends 5 kilos eh. Nazo nzana. Na mera mama, bonne za. Yo na mnoko adi. Il fallait bota mano mwasi eh. Ah, ya bota ma. Tela nga bongo so gozunga zungisa. Dibalunga? Nani yo? Gigi mtayeke wa. Aili susu. Kika yake wa. Teme problème. Atike biso karton moko atuje. Ah bon? Oh, non, vous en avez déjà. Na balos, na pion. Na bidon ya mafuta. Ah bon, na mon gars 1 litre non. Ah, t'as dit. Na problème na machine. Yo na yeba yo. Ah, mais tu sais comment famille. Bon, so bino ozeza ngai. Non, Gigi, après il y a problème maintenant, donc première fois na asala nga comme tout pour l'ordinateur. Machine à écrire à Sika, bon tout ça pour la tara bureau les ali. Je n'ai pas français hein. Ah oui, pas ça comme il problème. Bon, je disais donc, mon frère, fruit nayo, c'est un fruit nayo, hein? Bien sûr. Kulinga kubuka, fruit nayo, té. Ateza mabe. Comment créer un goûter? Qu'on néglige un goûter. Oui. Mais, j'étais vraiment écœuré, moi. Tu sais quoi? Tu sais pas? C'est bien? Namoni mwana. Non, Visa? non. Nairobi na frère. Problème ya visa yo. Nairobi te battre. Autant na poser rapport. Autant poser Nairobi. Non, c'est pas visa, c'est pas visa. Écoute. Nairobi si mama na ye. Bon, moi le kola visa zali mwana na bokoli na zo bokola ti na zui mwana wana. Pour akola na ye. Mais le affection penza bo eza penza na ngaite. Pour azo ko ko ke ngate ako azo zonga pa ko na ye kuna na retard. Nairobi le bénéfice maman na bi ozo bien na la chambre veut dire que visa azamu na nazo beaucoup là quand même moi nayo par exemple moi ngai oui quand même il faut ça na visa les moko bien il faut azo moi imagine ngai si c'est pas visa et pas visa au moins les wapi non c'est pas visa c'est qui alors c'est qui encore ah là là est-ce que tu taki wapi oh des autres nga susu wapi raconte avant de comment d'autres qui wapi mais nayo avant de comment ngoni mais si tu pas que dotika bana où c'est oui bon je le connais bon je me souviens bon il y a ça liba 4 ans 5 ans on a un problème bon on a bimaki na kezamba moi si na bana bon c'est beaucoup fort bon on a évité ce qui non bah oufa allez oh je t'ai dit Adi Mathieu je t'ai dit qu'est-ce que tu veux dire Mathieu je t'ai dit mais non qu'est-ce que tu dis
namoni fils Oscar maya miso. Oscar. Eh ben, Oscar, mon fils. Si. Non, c'est pas possible. Je te le dis. Mais non, dis, laisse. Là, laisse ça. Jesus Christ. Non, non, mais c'est... Ça va tout haut là-dessus. Oscar me assurer. Oscar. Oscar a ma sureur. Oscar Wangai. Maman n'a Mais dis, dans zone du matin. Nathalie Moana. Oscar. Au lieu de là, Pinzoli na monté. Voilà. Na limité Mathieu, na limité. Oui. Aussi c'est normal. Il y a côté mecté mais bon. Oh, c'est le. Il y a la maman, il y a la maman. Il y a pas eu qui pour ça man. Fais vite. Adi. Au niveau du bac, au moni Oscar. Oscar. Na balaba zo sur ba sapato. Oh. Aza vivant. Na etani. Au solo ni na ye. Oh. Mathieu, Mais sa maman. natuni ba nouvelle maman na ye ayebisinga ke maman sa bala mobali mosusu. Natuni mais ta sœur azawa. Oh, Fololo. Mais oui. Fololo a comment fan de pas camarade na ye moko boye. Ah, mais non Mathieu, non. Non Mathieu. Azamoa na yo hein. Bazali bala na yo. Ba comment ko déambuler dans la rue comme ça? A dit non. Nazo kuwa sokolo banalité hein. Alors ce maïs a été au monde sanga esika moi on a au ipsi que je suis vivant. Mathieu, est-ce qu'il y a au cours vraiment grand au cours? Azo a ipsi bon il habite où maintenant? Mais la bosse n'est au tout mais a ipsi nga Ce que la prophétie est intéressante. si voilà. Les ici go sur rien pas tout. Moi j'ai Nathalie mais Nathalie mais moi là Elominayo ça me dit quelque chose. Adi. Comment tu sais Arrête. Namoni boya. Tout ça là. Tout le comment on. On m'a dit d'ici là il faut là que mata dilobi. Mais non, Mathieu, il faut là que mata dilobi. Avant que mata il faut récupérer moi. Pour que mata dilobi pour na conteneur yaki. Bon, conteneur musufu école kamba moko wa na 9e million n'est pas ba pas nani pas prince pas ba Moselou. Bon donc il faudra qu'il les mata dit si ma lobby alors a dit je suis vraiment je ne sais je n'arrive même Bon, on se sent non chérie non il n'y a rien. Bonne cuisine là-haut. tu as mouqué. Déjà où mais là. Natika. Unga ngabona biloko na sawa bado tuna masane. C'est ça olamba tu as fait. Nasina siri sina tu as masane chérie. Il fallait aussi kangai biloko et ça déjà prêt allons-y. Merci. Allons-y. Je reviens dans Adi omoni makamana boya. Non, ne crains rien chérie, je reviens dans 30 minutes, OK? Hein, ça va changer. OK, Adi viens, Adi. Viens un peu. Ya umona na. Adi, bomba. Oye, ozongisa ya va. Ozonga va, comment mater? Mibali bakomi pasi na kisasa. Akukamatela nga mobali nde wapi. Beteme wae, beteme wae. Mbote na yo. Noko mbote. Mbote. Urungwe wapi boyko? Nauti musala. Uti mosala? Mosala iko tambola? Ezo tambola me kaka ndenge wana. Noko somoninga na ye. Na yo peso sango noko. Sango? Na rencontré mutu moko boye place nazo sala musala noko ayebisinga ke papa zali papa kufa te. Azoyebisanga noko nayebi nde nazalaki na place wana te. Yango na bino na kima mbangu na epa noko opesanga transport na keluka papa. Bayebisinga ke papa zali. Moto wangu alobi na oke papa jari. Ayebisinga kazali azo vivre place moko boye abala mwasi moko yango na kimi noko na mutu akoumela te. Pesanga transport noko soko za nango na keluka ye. Zala suis, hein?
kotia motema likolo te nga nokono nayi kaka sika oyo na simbi ata dijaire te mais kobangani te okende pa noko na yo noko na yo mosusu oyo nga narandi wana noko wana opesanga mbongo te yo ozokomprendre te zara swini wana ayi noko na yo oreki na pressing migere epai ya noko no richard akopesa yo mosolo akopesa mbongo te nga nayebisi yo kei na bosembo nyonso loba noko richard nauti na epai na noko shirimuka ye moto atindi ngai na yawa na pressing migere mpo nazwa mosolo ya na transport nakende kotala papa yoka noko moyen eza te odefa ta quelque part papa moyen eza te vraiment noko situation eza difficile poneke mona papa gera nasala sapato na mama benantaru le mosu akopesanga mosolo panda kare nalobi naye na mosolo te yoka nti mama benantaru atiki kaka boye akei te asala eloko te nalobi kende na pressing akopesa mosolo nanga na mbongo te papa abungaki abungaki te asalaki nini message moko boye ye avoyageaki bayebisa soki papa akufaki sikoyo nazwi motu moko boye azosirele basapato areconnaître nga tingaki papa azali ata yo mouvement papa yango nakimi bango epa noko apesanga transport noko makambo ozomona yango vuma eza pamba noko papa azali papa akufi tozosala ngambo epona nini narobi naye na mosolo te nanga asali te sapato na liboso yango nakosala bien ndeko aye kosenga mbongo pesa ye mwana ndeko na ngai papa na ye naboyi te bandeko na ngai mwana ndeko na ngai naboyi nayi na mosolo te lipapa na liboso yango nakosala banda eyaki nga banda ntongo Boniko, yo ne bengi na ngai nalai. Ndelo umela boko mata sana no kit. Obiga na kanga nawo. Li mushina ya no kimiseke na gele de kole ndo moninga. Boniko master boni. Yo ndo zaki na barreter na o ngai. Sana ba utoleka. Sama kamno li banda nga zo bonfa bilamba nga ya. Na otante yo asa nde toleka zela. Obi kenganda sabo ero ba tondi awa teka balataki to boyi kuna soba tole bio osinga ngali papa yo nde ko bosa na rappel puta te ozolo balangai oto sai bana lela ka mo tela nisha na leka matamu kiete ngati mamambu na ngate yo ya otozonga tozonga ile bya papa rapidité nde tole kanzela rapidité peut-être Carmen bien ya follow la zali problème bengela ya follow pardon master bah on cherche nanani mvele petit frère bah er osuni Oscar ni homme bonjour pardon excusez le sobuker problème nini boni boy ko la calme grande sœur et petit dans ça il a bien passer ka boy le baka ki batcho balar ya ba tirage au premier petit boniko le bene likambo ngwa toyoka ya fololo ya kana afite le mne peste tangaye ni nango wampiaka yoka ngai naze bisobo nakutana mutu moko place nazosala mosala ayebisi ngai ke papa abala ngai ayebisi ngai ke papa azali boni molema petit nini soki papa azali tokende koluka ye boniko petit tala ni chetanga petit petit papa sasa kufa kala 45% ba mambo ngaba papa monani amonani wapi soko na bapia ko yeba to la ofo na komba polo boni bo petit tala yendo foke bakana yo yani shana so ende posenga baba shimbo awa senga ya maembe to rocha ebi na ebi ye fo linga bandele ba bulu mse kima na mutu yo nya ko linga to fo ba ba ya buni ko pela kala yo kuza to bacha do buni bo ko bo bula na wa kufa kala mona wapi tika bi boni bo na zo biso ya solo na koma nzambe zo kangai papa zali aza wapi o ça que papa zali aza quelque part to kele olukaye yebi simeta papa oyebi oyebi ko ba kunae muni ko sama mama sole zanga tinda boy yo lapi muto kufa kala suko sekwa su lelo Oscar yo le nango ya fololo ce qu'il faut quoi il sera na renforcer yo comprendre boni boy papa na kufa kala ce que ba nini petit na boni boy ko petit yo le malile le kio le ki malile kwa ponde zanga mungu ko na ni ozo pesa nga souci zwa ka banzile ngai na oya ko posto pona ni ozo kosa masa wapi shimboki na tuchai na bonyo za posa cigarette obenda namu mobimba ana ninga na mobimba chaba ye sona petit a de l'eau tala petit tala
Kende yebisa maman, kende yebisa maman que tu retrouvais papa. Ngai ko linato ka tena cop na ngai. Ko to ka tena cop na ndo za. Il a mon ozo fete ngai so na mpiaka, o le la ba mpiaka lui ofri ya ba lira bu. Vous comprenez? Il est ko kama mala ngai, kama mala ngai ba bo frita le beni. Mais ngo ta mpiaka te. Ya boni yoka zala calme, na zala calme. Na zepso que na combo yizu. Yo moni papa. Na moni te me babisi que papa zali. Bon moni wala eyaki eza luta papa sala ka accidenté papa zali. Na mbo papa zali abala moi c'est que lukaye. Papa ngana ba renseignement nyo la bon ko comprendre ngati pour ni, Azo ko tala to benda na biso to benda. Na moni yoka ngala to ke lukaye, que n'est pas maman avisé que papa azali ba petit biso renseignement wana. Ba petit nga itinéraire pour que ko lukaye. Ya pour le ndima ngai. Tout moi ko yo na papa na fa kala. Oluka musangai. Tozokende au versement ces avrais Oscar. Non, tozofanga ma cop na biso Oscar. Na cop na le fana kile et pas madame Amina. Yo to sala boy ngai na to ke koluka eleke pa maman yebisaye comme ça to kuta pour la peut être message to ke moi ko parce que ta moni pour monter la mission en bas petit. Na reparé la émission et ben o yebi. To rebaré to émission les cas de sélection des Jackie, viens. Qu'est-ce qu'il y a? Je n'en quitte pas. Quitte? Une chose à dire. Il y a qu'à venir. Oh, mais c'est grave. Ah bon? Évangile selon Saint Matthieu. Monsieur, mais c'est un peu compliqué la Bible. Il faut à expliquer. Vous avez entendu qu'il a été dit, tu ne commettras pas d'adultère. Eh bien, moi je vous dis, quiconque regarde une femme pour la désirer a déjà commis dans son cœur l'adultère avec elle. Mais c'est grave. Mais non. Ah bon? Mais oui, que quoi il y a un Zambé au salon. Oui, que quoi il y a un balamon na mon mystique. Moi si, ce qui, par exemple, moi ça joue les cas. Vous connaissez les mabés et l'adultère balamon. C'est ça condamnable, pas un ami sans Zambé. Alors ils ont péché. Mais oui, c'est un péché. C'est vrai? Bon, c'est que moi, ça, à mon moment, on va tout ça. Ils ont péché. À Caniteli, ma bég, avant des apes péché. À Caniteli, mon ina ma bég. Moi aussi, l'hôtel, mon ina, ils ont péché. Donc, si ton œil droit est pour toi une occasion de pécher, arrache-les et jette-les loin de toi. Car mieux vaut pour toi que périsse un seul de tes membres. Oh là là. Oui, bien jeté. Oui, j'ai à te dire, vraiment chérie, et ça à partir de la Bible, na benga yo poto sur la Jackie, comprends-moi, chérie. Qu'est-ce qu'il y a? Tofani na yo, je ne peux pas te décevoir, hein? Mais moi non plus. Voilà, merci chérie. Na 2, 3 jours ou 4 jours, na zangate. Non, tu ne m'as pas déçu. Mais qu'est-ce qu'il y a, chérie? Mais qu'est-ce que je fais? Une surprise pour moi. Une surprise? Oui. Viens dans Jackie, nous sommes en direct. Nous avons un appel à l'émission. Oui, mon collègue a dit à Ndako. Nous avons dit que nous avons expliqué une chose. Nous avons dit Namoni a dit à la Kissinga, la Kissinga, quoi? Mes enfants sont vivants. Eh, Mathieu, avec les mamans. Nini solo bawana. Alors, Nini, pardon, banana. Nini wana.
Ah, nalobi banda mambula boni tofani nga na yo. Osu yebisa nga kama ya mosi na yo to ya bana na yo. C'est ça chérie, moi aussi. T'es kabon non, écoute Jackie, écoute. Na wana te na yo bate. Na yo bate. Nga na yebisa ko kina bota te. Na bota na mobile na ozu mwana na ngai. Alaksa umana ngate. Tuko yo bomela kinga. Eza erreur te. Moni na bamboka tozalaka bon na ndenge topanzana kaka ngana bika ke bakufa na mwasi na bakufa Jackie. Donc yeso sala ngai awa tala nzamba lobi pona ngai. Na zo soke lilo banzambe zelo ko bokate. Donc Jackie comprendre ngato soki bana bazana bo mo itile lo to récupérer bana wana. Ensemble Mathieu, nini bana nga yebite. Ah, te wana te ata nana na boyi écoute Jackie na boyi na écoute Jackie maka écoute exact bana na babotami na balaka mama na bango yebisa kinga baza ba enfant légitime Jackie il faut pas totika bana bakine ko pengana balabala ba koma ba esprit mususu ba ndenge bana mususu baza ko yenga ça Jackie on a so melango ko melezo utawapi na munoko na ngate pardon na boy na biso na boy NON awa te na ndako te na biso Jackie on est bien Jackie chérie Jackie ah Jackie je suis foutu moi Jackie hein